Eza na bato na mboka oyo ba grand musicien ya mboka na biso oyo baseka bana malweka batyola bango biso tovandi na malweka nani akolinga biso tika tokosa ata kokosa. Todesignaki comme Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kanda na biso tokosoutenir na version ya 2023 oyo ye moko aza numéro 20. Nous avons voulu que non todésiste en faveur mama Félix. Tomoni aza na volonté ya kosalela mboka. Parmi ba député oyo bataka dossier ya RAM, ye député ya INC, mais sauf que je ne crois pas souvent na ba professeur basala nzambe. INC mpe ebie na mboka oti koloba ya pas longtemps, alobaki ke non, eza na kanda moko atambola na chaise roulante, eza na kanda moko akokufa, eza na kanda moko so akodésiste. Mais jusque là déjà aucun candidat présidentiel oyo akufi pendant toza na mwembele ya campagne électorale. Mais dire que ozala te, c'est faux, archi faux. Donc professeur ndeko azalaki professeur na aza possible ya lokuta. Moi, je crois pas les prophéties. Voilà, mesdames et messieurs, bienvenue au sein de vos antennes MK Yokani Télévision, votre média. Nous sommes là pour vous servir. Voilà, aujourd'hui, toujours dans le cadre de l'actualité, parce que tolobai tokotika te jusqu'à ce que mingongo na biso eyokana lelo na kombo ya population. Nde toye mpenza kondongwana na moko parmi baye oyo baza na kati ya pouvoir, donc parti cher ya président Vital Kamerhe Wakaningini. Toza na moko ya bacommunicateur, nayebi te so etikala bongo to mpe échange na kombo ya Douglas Tulengi. Toza mpenza na esengo ya koyamba ye mpona kobeta masolo ya politique. Toyebi ke na actualité ba élection nde moto ezodomine, parce que bientôt là, le 20 décembre déjà, moto nyonso akokende koremplir devoir na ye en tant que citoyen devant les urnes. Voilà, tofongoli bantenne. Face à la caméra aujourd'hui, nous avons choisi un membre de l'UNC, un communicateur, ndenge na présenté ye na kombo ya Douglas Tulenge. Douglas, mbote na yo. Mbote mingi, mama Fala, matondi mingi, mama Tetina. Ezwi mibu ebele. Mibu ebele. Oyebiki toza na mboka liboso ya mboka, le reste na nsima. Soki tomoni bengaki nga, nayebi te, fona koluka yo na répondre na invitation na yo. Oza tobayendo, touti mosika depuis opposition oyo bayebi bayebi na marche wana mosusu toza avec vous ensemble. Eyo bien toza na pouvoir ya union sacrée. Namoni ape obengi nga mpe te, fona komona ndenge korépondre invitation na yo. Malgré bokaboli gâteau na ngambo na bino, moto bobanda na opposition kando reconnaître yango liboso ya bilili botikaki. Non, toza ensemble toujours. Soki oyo toza ensemble, mengana ye te. Voilà, Douglas Tulengi, ozalaka candidat malheureux na baélection elekaka na quinquennat passé, kasi sika wa tomoni opostule lisusu te. Nini esali oki otika wana? Non, kosala politique, merci maman Frère. Nazalaki candidat 2018, c'est pas dit que non, quand on sort politique, faut avoir candidat. Là maintenant je vous parle, nous sommes en train de soutenir tout le monde au niveau de la FUNA, même MPN, tous les sympathisants, même INC, tosoutenir ndeko maître Basile Mpoyo oyo tobenga fils légitime. Ye nazali numéro 71 à la FUNA. Nous avons sept communes et nous avons aussi un seul candidat que nous devons élire, c'est maître Basile Mpoyo, fils légitime, parce que azali motu oyo moko ndeko tobengi docteur Sele Momo na mayele ye nde atindeli biso na FUNA. Si son bénédiction nde tozo kosoutenir ndeko na biso maître Basile Mpoyo, même si na procédé, mais maître Basile Mpoyo aza na soutien so total ya libota mobimba ya INC, ya bacamarade, ya bafamille, ya l'église. Donc maître Basile Mpoyo aza oyo akozala déjà, aza déjà élu na FUNA, parce que bayebaka nyonso oyo ya INC na FUNA oyo azotravaille makasi, oyo sur terrain na population, eza maître Basile Mpoyo, parce que tolingi tochange classe politique. Baoyo basalaki, tomoni bato ntina bango baki kolala pongi kuna na kati ya parlement, bayolaki ya population, baoyo ya population te. Nde tomoni tout il faut tocensurer bango na nouvelle classe politique lokola bandeko maître Basile Mpoyo oyo akozala déjà élu na compte ya liste ya INC na compte ya FUNA. Voilà, toyoka selon bino moko nde bwanda koloba na baémission tosalasala que il faut gâteau ekabolama. Soki Félix Tshisekedi asali 5 ans mandat, Vital Kamerhe mpe faut asala 5 ans. Lelo tomoni le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apostule lisusu mpona deuxième mandat na ye. Place na bino eza wapi? Bon, nakolinga na président moko na kopesa président na biso docteur Morai, mwana mboka Vital Kamerhe, bisa aza na Walungu. Napesi ye mbote. Toza le 8, bazoprépare koyamba mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi na Walungu. Walungu ezali village natal na ye. Misala ya bayamba mwana mboka Félix. Oyebi, na pouvoir eza na parti moko te oyo ekozwa pouvoir yango moko. Biso tosalaka mpe tokendaki na baélection 2018 na UDPS, tosalaki lolelo tobengi CACH. Question, tokomi na pouvoir, tozwiki bokonzi, mandat koya ya 2023, mwa mboka Vital Kamerhe azala président, azala candidat na compte ya CACH. C'est tosololaki, mais en réalité nde tozwi, togagné baélection 2018. Mwa mboka Félix Tshisekedi Tshilombo abimi comme président républicain. Tozalaki majorité parlementaire te, nde eyaki kosala tosala bosanga na bandeko ya FCC. Tozali tokende na cohabitation, mais tomoni cohabitation, tozala bakoka jambe ebele, mboka ekotambola ebe te. Meme toprivilégie mboka, nde tokendaki na coalition FCC et CACH. Nde tosanganaki te, tosangani na FCC, moya kozwa susu primatie biso ya UNC ezalaki susu te. Nde ekei na compte ya bandeko mosusu oyo bazalaki majorité na kati ya parlement. Yango omoni, même ye nde kokoso mpe longa mboka aavance, ye nde koka jambe ayi kopanza FCC, nde tokóma na kati ya Union sacrée. Donc kogérer mboka eza kaka primatie te, kogérer mboka eza kaka présidence te. Bisika moko bakutela azali akosala malamu. Ye moko bameme bapesi le pouvoir, azala bourgmestre, les gens, tout le monde vont toujours envier komini ya kodiriger. Donc là où il est comme ministre d'état économie, aosala mosala kitoko mingi. Donc nous sommes ensemble avec l'UDPS, nous sommes ensemble avec na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Ministre d'état économie, olobi place nyonso ozala osala mosala malamu. Vital Kamerhe, bato batiaki elikya soki akoti, même frustration monétaire au peuple ezosubir lelo, to ya dollar komata makasi, bato bakomona yango lisusu te e mpona bajeu to mpe baenjeu politique oyo aka nango. Mais lelo tokamwe, bato bazalaki kozela dollar echute mpena makasi, ekomata ntina ba 18 place. Aza olobiki asala mosala bien, bapeuple kosepela ne na niveau oyo azogérer mpenza mosala oyo bapesi to mpe ministère bapesi. Pensez-vous que le peuple est satisfait? Mama, omoni, ministère économique, ministère eza trop technique e komona baimpact ya mosala kosala mpe komona yango lelo te, dans 6 mois te, dans une année te, parce que lelo soki namona nse lelo oyo osoli lokola carburant, la guerre ya Ukraine na Moscou, quand même Europe eza ya komata, ezonaa te dollar. Mais biso, gouvernement na biso azwa en charge bapétrolier, afutaka mbongo oyo nini ya carburant. Lelo biso litre essence na mbongo biso eza na 3000, 3200, 225 000 francs congolais, moins de 1 dollar. Mais soki libanda ya mboka minière to pétrole eutaka obe to essence eutaka, eza au-delà ya 1 dollar. Vous comprenez? Donc impact oyo mwana moko mpenza aza mosala kosala, tokomona yango après une année, parce que komona impact ya mosala na mbala moko dans 6 mois, une année, c'est peu difficile. Lelo aba mboka oyo développé na motema ma dollar, mais so otali mibeko ya mboka obe na barubrique oyo misala oyo esengeli gouvernement, esengeli nini ministre économie asala, eza compétence na ye te, eza na pouvoir ya gouverneur ya banque centrale. Yoka nde bozongisaka makambo. Non, je dis ce qui est vrai. Oyimbelaka bino. Non, je dis ce qui est vrai. Exemple ya pétrole, tosote ya nani, ya banque centrale. Tolobi mpona carburant, tondimi bino kote wana. Sikoyo savon lekoko esalamaka awa, bleu oyo esalamaka awa, babiloko presque sucre na Kwilu ngongo na biso eza a biloko wana ezomata ndenge nini? Mama, est biso tozoproduire nini? Tozoproduire nini? Mpona production sucre. Consommation oyo tozolia euta libanda. Nga na te, loka na eza awa. 90% oyo biso tozoconsommer ya mboka na biso euta libanda ya mboka. Biso moko awa. Oyo biso tozoproduire. Makambo te dollar, madame Tetila, eza na compétence ya gouverneur ya banque na ministre ya finance. Eza compétence ya ministre économie te. Quel est le rôle d'abord ya ministre économie na kati ya mboka? Ministre économie aza mpona koyeba kotambwisa secteur ya économie, koyeba nini toyei kosala. Mais quand on parle de l'économie, on voit la gestion. Mais déjà barecette agricole, déjà tolanga bilanga, osala bilanga déjà. Biloko bosalisa biso. Matata Mponyo atika kokanga donc bien l'esprit. Nga nakokokota na dossier ya ndeko Matata Mponyo te. Te, napesi na exemple na po bino so bando otalisa bino maboko, bokokotalisa bato te, bilanga toolongisa kala mingi mpe amande ezosila. Qu'est-ce qui prouve que ntango président Félix Antoine Tshisekedi, soki nga batie loboko, azongi ke Vital Kamerhe azalaka ministre économie? Bilan nini topesa na bino? Non, po bi soki no moyongo na mboka akoyebi ozala toujours réélire. Nde bino bogarde toujours poste? Non, togarde pas. Ce qui est essentiel, liboso na mboka, liboso nano lelo tokopesa mokonzi na mboka mpona yango beza 70 % ya réussite, parce que na moment koto towuti non toyei kokende, il faut koféliciter, parce que akutani na bakoka jambe ebele oyo bino biso tobosana mona nzete. Ntango tozwi pouvoir, toyokutana makambo etali oyo esimbaki monde entier, maladie ya Covid, oyo tozwi baéconomie ya monde entier. Covid oyo kosila, toyokuta biso makambo oyo etali guerre oyo etouche monde entier, susu guerre ya Ukraine na Russie. Lelo toyobela oyo susu kaka na kati ya mwa biso, susu Rwanda azokoattaquer biso. Otangi mpe eloko moko te. Eloko natangi, mama na ngai? Ntango président mpo ande okamba, malgré bacovid esalaki, malgré guerre ya Ukraine, procès 100 jours so ebimi. Non, procès 100 jours. Oloba mpe eza parmi baembuscade au chef de l'État. Non, procès 100 jours, procès yaki monté tous les pièces na ndeko FCC oyo balingaki komi mwana mboka Vital Kamerhe. Vous avez Soki Attends, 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 bozosala image wana. Je vais dire ceci: omoni, procès 100 jours eza procès yaki monté na biso FCC na biso oyo baza na kati ya boloko. Politique ya Mais non, nous sommes, moi naza trop jeune, nakosala politique ya lokuta te. Nous avons l'avenir. Mais bandeko oyo bango bakanisaki, bakanisaka Vital Kamerhe, baleketa makasi wana mokonzi mboka même na esa alobaka Vital Kamerhe aza l'homme intègre, aza oyo motu oyo mboka eza na koti baservi mboka wana. Boye 100 jours tona matière pénale, eza matière civile te. Omona, même avocat ya République bazalaka incapable ya kodémontrer biso bapièce oyo Kamerhe adétourna mboka, adétourna mbongo. Donc c'était un procès seulement monté pour la mort Vital Kamerhe, pour écarter na course. Mais gloire à Dieu, Dieu a fait grâce, mon Vital Kamerhe aza aza azalaka mpe aza acquitté ya niveau ya justice, aza lisumu moko te. Nonge mama mite ezolaka osanga obanga. Biso ya makambo pose question mpe ya répondre. Pose sans pose pose moko bidon, pose moko monter toutes les pièces. Donc pour vous, lorsqu'on arrête quelqu'un, soki batiki ye kena te, boya tie, faut bakondamner kaka. Mais il était condamné, toketi na fo ndeke bakite soki mwa moto nazalaka, bakondamner kaka. Ere wana botendaki bapropos contre UDPS. Ambo. UDPS ekomaki mabe, kashi ekomaki ngai. Soki eza Bokomaki kotraiter bandeko na bino lokola bataliban. Soki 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 Bokomaki kotraiter ndeko Félix Tshisekedi Tshilombo de tous les mots. Nga na ye moto amemi bataliban, ndeko Moïse Katumbi. Mpona bino 2020 tobimisa bavideo. Bataliban. Wana kati ya koyeba, wana kati ya koyeba. Edeye bataliban eyasoba babite ya nini ya Kasi bino bobamba yango, bandeko. Non, biso te. Nga na ye, bataliban baza bandeko na baza banini na mboka nini ya nini ya soki taliban, soki bani baza na kuna. Bon, problème ezali, tokei lokola boni kowangana nyonso, bino faut bavideo kaka na balukelaka bino baimage, natieli bino devoir de mémoire, bokutananga makambo boye. Tolobi awa sika awa baélection ezosalema, bino boka na bacandidat député, non? Mais mwana mboka Vital Kamerhe na présidence atikali maboko pembe. Selon baccord oyo boyokanaka, 5 ans ya président Félix, 5 ans ya Vital Kamerhe, esalami bongo te. Bokokende to bokokende te? Non, mama, boza na tata, parce que ntango tosalaki congrès na biso avant tokende mpona messi mémoire encore bien, je pense na mois ya juin, même avant todéposer bacandidature na biso ye nsi, tokende na congrès, todésigner comme mwana mboka Vital Mirola président na biso ya parti et mwana mboka Billy Kambale ye azali président AI et puis secrétaire général actuel ya UNC. Et todésignaki comme Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kanda na biso, tokosoutenir na version ya 2023 oyo ye moko aza numéro 20 oyo lelo toba lelo azokita na mboka Walungu, bisika mama na biso Amida Chature bazala mobali na ye Vital Kamerhe bakozela kuna. Lelo na Walungu ekozala putulu ekita makala. Botalaki. Non. Botalaki ekosimba te. Félix Tshisekedi aza vraiment aimé. So bino boye botia libaya, esimba te. Non, omoni, politique eza, il faut otala baenjeu de l'air. Il faut otala baenjeu de l'air. Nous avons voulu que non, to désister en faveur mama Félix. Tomoni aza na volonté ya kosalela mboka, ya kosunga population, ya kobimisa mboka na biso na molili, abimisa yango na mposa. Pourquoi pas tosoutenir te? Mais biso pourcentage na bino. Pourcentage esokisaka. Avanda ebonga comme ça, biso mpe tokozwa boye, tokozwa ministère boye, tokosala boye, tokende kaka. Bino boaki déterminé ya kobimisa na président Vital. Vital numéro 16 na nini na Walungu. Biso UNC toboyi, tobi tokosoutenir mama Félix. Mabe eza na Funa, toza numéro biso Maître Basile Mpolo, numéro 71. Cette commune, un seul candidat est Maître Basile. Maître Basile. Eh. Non, il y a na selo campagne, yoka déjà. Donc kokende mpona biso topoyi kosoutenir mama Félix en tout cas ensemble na UDPS côté 2023, toi majorité par la majorité parlementaire et na kati oyo toyeba que on va faire na kati ya Union sacrée. Ah. Bilan na bino, badéputé nyonso babimaki na UNC, ezalaki comment to mpe esaleli mosala? Bino nyonso baebosaki mosala mpona kosoutenir chef de l'État, bosali yango ndenge? Non, nakopesa mpona badéputé oyo UNC, nakopesa coup de chapeau na badéputé ya UNC. Soki ozwi lokola ndeko lokola Molendo Sakombo, député na ye oyo aremplace na kati ya parlement, Bertin Moulozi, il a fait un bon travail. Selon vous? Selon moi. Selon il, a, le sondage de la population. Il a fait un bon travail. Tel que? Soki oke na ndeko na biso ya na Goma, baza mo ebele oyo basali mosala kitoko. Oke bamaisha, basali mosala kitoko. Okosala ete na ministre moko ya bahati bakolisaka na kati ya parlement, moto asoki motion wana amona UNC, peut-être oyebaka te, amuka UNC. Parmi badéputé oyo bataka dossier ya RAM, ye député ya UNC. Kasi oyo batelemela makambo etali RAM, mpo ezali kena biso UNC towana école Vital Kamerhe, mais toza ensemble. So mabe ezali, todénonçaka yango mpe tolobaka yango. Donc coup de chapeau na badéputé soma UNC, basali mosala kitoko makasi koleka. Voilà, wana ezalaki question par rapport ya bilan, ndenge ba ya makonomi oyo elekaka et puis ndenge nini bozwaki pouvoir po boexerce yango. Motuna mosusu eza boye: awa tomoni communiqué circulant que CENI eza bloqué, eza mpenza na makoki te na niveau même ya balogistique pour que maponomi ekoka kosalema ndenge elongo. Bani bakosenga lisungi auprès ya chef de l'État? Tobanza to mpe tokokanisa maloba oyo ebimaki na monoko ya mosali ya Nzambe Francis Joel Tato ke y aura pas des élections en 2023, to mpe eza kaka likambo ke chef de l'État tia maboko pour ke maponomi esalema? Merci, madame Tetila. Je respecte beaucoup les hommes de Dieu. Surtout, c'est vrai, je respecte beaucoup. Mais sauf que je ne crois pas souvent à la prophétie ya basala Nzambe. Ye sepe die na mboka oyo koloba ya pas longtemps, alobaki ke non, eza na kanda moko atambola na chaise roulante, eza na kanda moko akokufa, eza na kanda moko so akodésiste. Mais jusque là déjà, aucun candidat présidentiel oyo akufi pendant toza na moyen ya campagne électorale. Eza na kanda moko te oyo atambola na chaise roulante, eza na kanda moko te oyo adésiste na faveur ya XY. Toi non, laissez. Ya pas dans le 8. Na tika mona yango te. Je réponds à la question. Est-ce que professeur ndeko alobaka wana eza Ne Muanda Nsemi lokola akufaki to bakendaki no professeur eza ya solo, ya lokuta? Ne Muanda Nsemi aye mpe candidat présidentiel te. Est-ce que toloba ndenge ndeko na biso, question se pose, ndenge ndeko Chérubin Okende akufa, ke moto ya monene eza ndeko Chérubin Okende, a moto monene aza mpe candidat te? Donc nga nakolaka na baprophétie ma te oyo bato Nzambe balobaka. Mais ce que ndeko oyo tokuti omona baréseaux sociaux na motema Nsemi, ce que je sais, je peux analyser que non, Nsemi azomatisi bachaîne na ye, parce que tokute totikala mikolo mikie mpo te toki na baélection, bapesaka ye mbongo, mbongo akokoka te. Si je ne me trompe pas, c'est 1 million, 1 million 3, je pense, mbongo asengaki. Mais oyo aza na maboko, oyo aza mbongo azwi 1 million, 1 million 300, mais mbongo esengeli asala mosala nyonso nga azwi yango te. Obi faut organiser baélection présidentielle, législative. Provinciaux et puis na ba municipaux. Awa mbongo aza yango eza moke. Alors soki CENI akoyi mokanda ya kosenga mbongo mpo mokonzi ya mboka, eza mabe te. Eza mpe façon ya kotia pression na gouvernement, bapesa ye makoki mpo te adéployer bamatériel na bafafa mboka esali ekoma. Mais lelo biso ya miso okende, tokende lelo boye, mokonzi ya mboka na miso azokita Walungu, maître Basile Mpoyo aza na terrain. Donc tous les candidats INC bazosala mosala. Vous pensez non, à cette heure devant des essais, peut-être un dialogue que bamatériel ekoma te? Moi, je pense que non. On va mouiller le maillot, même si kosenga baavion ya baparticulier, on va le faire. Même si kosenga bahélicoptère ya baindividu, on va le faire. Même si kosenga même MONUSCO apesa matériel na ye, parce que mandat MONUSCO okosila le 31 décembre ou le 30 décembre, mandat bokosila na mokwana. Mais soki tolingi tosenga bango po te badéployer matériel, todéployer yango. Mais ce que je sais, le président de Kadima amatisi ntongo nde en politique, azomatisa bachère. Il est en train de mettre une pression na gouvernement po te bapesa mbongo etie mpe aorganiser baélection. Mais dire élection ozala te, c'est faux, archi faux. Donc professeur ndeko azalaki professeur wana, aza posimo ya lokuta. Moi, je ne crois pas les prophéties. Voilà, parlons de réaction des candidats aussi par rapport au bilan de son Excellence Messi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Donc, mon réaction à Moïse Katumbi alobi que le président Félix Antoine Tshisekedi se cache seulement dans sima kombo na ye. Donc, bilan na ye eza positif te. Atika obatama na kombo ya na sima ya kombo na ye. Quelle est votre réaction? Non, je vais dire à M. Moïse Katumbi qui se tranquillise. Peut-être il est mieux placé pour gérer l'équipe de Mazembe et puis pour être un bon ministre ya sport. Parce que la compétence vraiment il a diriger, diriger ministère wana. Omoni eloko na ebandeli awa, mwa mwa Félix Tshisekedi Tshilombo azwi mboka na libulu, azwi pouvoir na moment oyo tokute na Covid, oyo monde entier ezalaki paralysé pendant une année. Olongwa na Covid, okuta na makambo etali guerre ya Ukraine na Russie, oyo même bapays ebele ya Afrique na bapays mosusu ya Afrique, ya Afrika, bazali koluka, bazali kokutana même na Zelensky, na ndeko na nani, na président ya Russe, basola mpona kokotisa mpe bablé na niveau ya Afrique. Olongo so wana mambo etali guerre ya Russie, oyo adversaire na biso oyo eza Rwanda, oyo azobundisa biso, oyo même pepe alobaka na kati ya Assemblée nationale ke eza na ba quelques personnes, badéputé balonga bagroupe armé oyo baza kodéstabiliser mboka na biso. Alors Félix lelo oyo adénonce bato nyonso wana, adénonce wana azoagresser biso. Il faut te féliciter Félix. Lelo bilan eza positif, eza na bato, j'arrive mama, eza na bato na mboka oyo, bagrand musicien mboka na biso oyo baseka bana maloka, batyola bango. Biso tovandi na maleka, nana kolinga biso, tika tokosa ata kokosa. Mais lelo soki na maloka, lelo kuna nzela basali bango kuna, vous pensez non, c'est pas bénéfique? Est-ce que le messie en question oyo asalaka bana maloka, aujourd'hui il peut descendre na milieu na kuna koto bayebela bana nzembo lelo? Non. Lelo soki okoti na Funa, oke na Funa, banzela oyo basali na Funa, est ce que eza mabe? Non, là ça marche. Toi, ngai nalobi oyo bana maloka oyo lelo babetango na mboka, babetango na mboka. Mwana biso tovandi na Malueka, ji batiola te po bozwa mwasi na ye yango botioli. Non, moi je peux pas entrer dans ce débat là. C'est un faux débat, c'est un débat de caniveau. Il faut respecter, il faut respecter maman Midala, aza, comment dirais-je, aza femme légitime ya président. Eh oui, il faut respecter, pourquoi pas? Je ne dois pas entrer dans ce débat là, mais nga napesi yo par rapport ya bilan. Obino te, bilan mokonzi ya mboka eza négatif, mais bikelo eza négatif. Napesi yo exemple na banzela tosali. Oke na Kanluka, pont oyo, nzela oyo esangisi Kanluka, pont esangisi Kanluka na, comment dirais-je, Ngalema, bofesi yango te. Oke nzela Sekomaf, mama Falon, mama Tetila, route Sekomaf, basali yango ke ntina Kisensu kuna. Tosali bani ya Régie des eaux, okofisi mokonzi mboka te. Gratuité enseignement. Il y a plus de 5000, plus de 5000 enseignants oyo baki ba NP, bana basala te. Un enseignant oyo biso okuti yango za 160 000, 200, 240 000. Lelo un enseignant asuka akozwa 450 000 francs congolais. Ofise te. Lelo mbongo ya basoda bamatisi yango, okofese moto mboka te. Bitumbu ya nano na Est kuna, baWazalendo, makambo ebele ebele kuna nano esili te. Est kuna ekopela moto, solution nano bozwi te. Tozoloba so bokolobela bila makambo ya banzela awa, makambo nyonso eya devoir na ye. Mponi tokomisa nyonso grave? Parce que soki mokonzi akoti, il faut asala banzela, il faut s'occuper na social. Mpo ani kosala nzela ekomi eloko grave? Non mama, il faut bango na mbo, il faut opesa bilan na ye ndenge to, il faut opesa yango, topesanta 70%. Omoni, mboka nyonso après edéveloppe, eza nde développement na baroute, banzela. Ntango banzela ya kosalama, koki ekotima, ekoti nde mboka edéveloppaka. Lelo so te meme ntango lelo, disons commune na biso, disons capitale na biso eza un peu enclavé. Pourquoi je dis ça? Soki otali mpo olongwa olongwa ville, okende Tshangu, fo olekaka nzela, olekaka nzela, olekaka nzela kaka nini ya boulevard oyo. Mais tandis que tu peux passer na nzela ya Kisenso, basali nzela ya mai ya nini ya ekati ya mpo mai ya Njili, na nzela likolo kuna ekoti Matete, basali nzela kuna, moto akoma fasi ya Tshangu, bake nzela Kimbanseke nini, rifa mati likolo kuna, ake Monsele kuna, nzela oyo kosalama. Mais nzela nini? Mboka eza enclavé. Donc mboka développement soki babandi kosala banzela. Mais topesa mandat mosusu mwa Félix Tshisekedi numéro 20 ke akosala mingi koleka na année ekoya, parce que aza na volonté ya kosunga mboka, aza na volonté ya kosalela mboka. Papa, baoyo badiriger mboka pendant 32 ans, pendant 18 ans, bazosaki mboka na biso na nsima na kati ya libulu. Lelo oyo olobela Rwanda, monde entier bana Rwanda bakesaka biso, c'est pas facile. Bao balekanso bana kolobela Rwanda, bana kobanga, bana kotia mosala epai ya Rwanda. Lelo Rwanda, lelo même na niveau ya communauté internationale, aza akomi komona no, oui, RDC après Félix badénonce ino nasalaka mabe mingi koleka epai na bango. Motema boya boexploite baminerais na biso, boinfiltre na mboka na biso, gagnant gagnant, mais balingi te. Vous comprenez, madame? Donc topesa mama Félix Antoine Tshisekedi deuxième mandat po te abima président, akosala mingi koleka oyo asalaki te. Peut-être akoki kosala na 2024. Oti koniata gratuité de l'enseignement oyo eza un pied dedans, un pied dehors, evandi mpenza ya kovanda te. Baye kobakisa gratuité ya maternité, mais si tomoni awa tozokende mpe na bopito, makambo mosusu oyo ye na makambo ya gratuité, banda baotala na misu boye, pimi nganga mosusu baosimba mpe bato te, barisque surtout na basi oyo bazobota. Tozomona donc soki oza na quelque chose te, baosimba yo te. Donc côté ya gratuité, soki même pas oyebi kobeta bakondana te, baolakisa yo mpe te. Est ce que eza risque te? Botie baélément nini sur terrain pour que bakendaka na chaque hôpitaux, bakendaka kovérifier si réellement hôpitaux oyo eza choisi mpona gratuité ya maternité bakosala yango? Madame, omoni, eloko nyonso ezalaka na procédure mpona koavance mpe ekoma réalité. Il faut toujours commencer par 1, 2, 3, 4 et puis vous avancez. Jamais lelo boma te, bana bomaka na samba mo bdc, boma nde moko mpe na Afrique du Sud, boma nde mo na Angola. Lelo gratuité ezalaki eloko ye na kati ya kosa mboka na biso. Comme baloba mosusu mpe oyo biso tobandi yango, bandi yango, mais tomonaka yango te, tomonaka na bana te, mona esa te. Lelo peut-être bato mosusu bakoki kotangisa bana bango na baekole ya minene te. Lelo baparent mingi batie bana bango na baekole ya valeur, bana bakomi kotanga na gratuité, bien que toyebi ke non, mwa kokoso yali eza année ya liboso. Mais au fur et à mesure, au fur et à mesure tokokende, on va toujours améliorer bisika mabe ezali, tokochange. Mwa kokoso te, yape akokoso. Non, je dis, mais ndenge ezalaki te, mais na bopito négligence eko moto akomi omilobela na mifutelaka mbongo nanga mpona. Mais ça, j'ai dit, même en fait tokoma na démocratie oyo, démocratie oyo na baélection 2006, 2011, 2018, eza nde esama 2006. Donc à chaque année toza kosaméliorer bisika esimbe te, baza komodifier. Mais makambo etali obimi ya gratuité ya sanitaire, eza bopito nyonso te. Eza bopito oyo je suis pas encore en mesure ya nana nayebi na te bopito nini oyo eza fiable, oyo ministère ya santé mpe l'État apesi ndingisa. J'ai pas encore se na liste, naza wana te, mais eza nanu ma mpona bato nyonso, mpona bato nyonso. Mpona biso toomona yango personnellement, nga na okende. Donc tu regardes vraiment que ici, s'il y a pas l'argent, donc Moyen eza te. Nga te, yo kende hôpital ani oza na mbongo te, mpe oza na molongo te, boza be 200 personnes, ozela ozela ndenge katu te. Okolinga okende hôpital oyo eza approprié mo, osali ozwa basoin. Mais mpona bato oyo, bato baza na me na vie moko ma très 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 difficile, ya souffrance, y a pas de problème. Mais batiaka mpona peuple nyonso. Mais batiaka peuple nyonso. Tomona même na baEurope so, batiaka eloko eza gratuit, bato nyonso babénéficie na gratuité. Okocomparer vie sociale ya Europe na RDC? Okocomparer vie sociale Afrique na RDC? Toza elo, c'est ça je dis, tozoba eza de bandits. Même Moïse Katumbi nyonso apesi ye moko ya dirige, donc dans 6 mois be 3 mois esa guerre, c'est fort, il faut on sait il est candidat ya bato oyo atindi ye, bayamba ye na Mukwege. Yoka bino nde. Nazopesa yo mati, oyebaki te. Moïse Katumbi na Mukwege yo bakanda oyo ya mindele. Soki azalaki bobomba nationalité na Si on avait condamné Moïse Katumbi, qui avait une nationalité congolaise, on est voir, tout le monde devait soutenir Mukwege. Comme Moïse Katumbi, il est nationalité congolaise, ndenge azwi nini nationalité na ye, oyambo Mukwege, mindele mindele batiki Mukwege, tous sont derrière Moïse, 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 Moïse Katumbi. Donc nous disons que le blessé de l'État est positivement. Mais so bolobaki lelo Moïse Katumbi aza étranger, mais aussi nationalité ya président VK ezalaka mpe selon d'autres personnes. Moi, je n'ai pas dit que non, Moïse Katumbi, c'est un étranger. Je dis non, Moïse Katumbi, c'est un candidat des Occidentaux. Je n'ai pas dit ça. C'est là prouve à suffisance que mambo ozoloba, donc na makambo ya banationalité mpe ya na kati. Ah bon? Ah, oui. Moi, je sais, Moïse Katumbi, c'est un Congolais comme tout autre Congolais. Aucune comme question pour comme, non, pas sonner. Donc, vous avez amené des femmes qui sont Congolais. 2006, il était député. Il avait bâti dans. Il, bon, bateau, mais c'est ça, je te dis. Son père Constantin. Mais dénonçant qu'il y avait des infiltrés là-bas aussi. Son père Constantin. À travers mon abiso, peut éviter. Atambola partout. Un moment na ngai. Kotambola, c'est pas un problème. Kongo eko etombe victime na bachinois, bapostule, ozomona kombo moluba na nsima, mais na liboso nango. Par rapport à ça, INC, toza na bacongolais, toza na l'étranger te. Question Moïse Katumbi, déjà on peut dire de tout, comme justement so apesi ye nationalité congolaise, il est congolais, il est congolais. Voilà. Je pense que nous sommes arrivés à la fin. Il y a encore une autre communication de la part de la population. Oyo bazo kozela auprès na bino. Maloba nini bokoki koloba? Non, maloba so aloba no, bana mboka, topesa mwa mwa Félix Tshisekedi chance na kati ya Union sacrée. Population, tosoutenir nouvelle classe politique. Baoyo basali mingi, baumeli, bakomisi parlement lokola pouvoir coutumier, nous devons les sanctionner. Pourquoi j'ai dit ça? Il y a certains députés, 2006 les députés atika kosala eloko moko te na parlement, 2011 député atika la population te, 2018 député asala eloko moko te, mais na 2023 nous sommes censés ya kosanctionner bango. Et que surtout biso na Funa, nous devons sanctionner tous les députés oyo ya Funa, moko ta kozonga. Tokosanctionner parti na posa ya nouvelle classe politique bakota na kati ya parlement. Tokoka bajeune lokola maître Basile Mpoyo alobela population ya Funa, parce que aza na vision ya makasi, aza na baloi oyo oyo propose eza déjà na kati ya tiroir, oyo esi élaboré déjà. Toza ndeko na biso oyo, bandeko Papi Okata na kati ya Funa. Ils sont nombreux, ils sont nombreux na kati ya Funa. Mais je sais que non, na Funa nous avons 11 sièges, il y a une siège pour maître Basile Mpo, cette commune, un seul candidat pour maître Basile, numéro 71. Voilà, en tout cas, merci beaucoup, ndeko Douglas Tulengi. Soki eza permis, opesa numéro ya téléphone na bayo bakoluka contribuer. So eza permis te, bacontacte. Bon, numéro ya téléphone ezali plus 243 84 380 25 63, plus 243 84 380 25 63. Matondi. Merci maman. Merci.